bakei wapi UDPS viva viva likambuana kotia kodimwa betale UDPS viva viva lobi unakekiwa dans bakambuana eza na ministère ya finance eza na maboko na discuter UDPS viva ya moment entier détenir que non ministre EPST jusque là aza na ligne droite ya kosoutenir ya accompagner vision mokonzi ya mboka soki bandoki ya gratuité de l'enseignement bawa basalaki libisa na kati ya mboka na biso mopepu likonzi wana evandaka na kati ya constitution na biso natikala kosalela yango jamais te mokolo moko te mais ntango faci beto aye alobi non place oyo bango bazwaki zero wana kotikala kozwa zero jamais na kopesa ji sirigisi UDPS viva lelo okoyoka bakei na bato oyo baza conscient te bayebisi bango gratuité d'enseignement eza te boso exemple ya source de vie awa kende kuna soki mwana kotanga ofele UDPS viva mais source de vie eza ekole ya l'état te source de vie eza ekole privé soki ozwi mwana na yo zwa mwana na yo kende na lycée tobongisa kotisa mwana kuna so bakosenga yo mbongo UDPS viva c'est-à-dire gratuité de l'enseignement na kati ya mboka na biso eza effective na mayo oyo honorable Delphin auti koloba oyo etali cour constitutionnel oyo bato ya FCC na soi-disant bato basali soki nini ya patriotique na bango wana bazokanisa ke bloc patriotique merci beaucoup bazokanisa ke no tokokende na bango na consensus UDPS viva lokola bango bakanisi ke no bamaîtrisaka dictionnaire makasi mpona kochangeaka bamot du jour au jour lobi eza dialogue lelo eza consensus lobi ekozala consciambile UDPS viva toyebisi bango ke biso en dehors ya parlement tokodiscute na moto libanda parce que bovotaki population ovotaki bino bobokende kolobelaka na kati ya temple oyo ebengemi palais du peuple comment bino bozolobaka no totrouve consensus na mpona cour constitutionnelle mais tandis que cour constitutionnelle wana ntango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo anome bajuge na ye misatu oyo constitution ya mboka epesi ye ndakisa UDPS viva ntango bapesi ye pouvoir wana ekonome 3 juges anome bango tomonaka nde bato baganga awa alobi non chef de l'état a violé constitution il fallait a retirer ordonnance na ye wana Tshilombo alobaka ke non lokuta monene c'est pour la toute première fois depuis que Faci Beton a eu pouvoir oyo baloba pa belo lamba keno kwa shiki UDPS viva ntango belo lamba yebisa bakene kwa shiki bakanisa keno likambo so ekozala chef de l'état accueilli la palais du peuple alobi keno jour ya investiture ya ba 3 juges ba prêter serment bon ba juge ko conseil ba prêter serment tomonaka ba théâtre oyo elekaka UDPS viva tomonaka défilé oyo Janine Mabunda na Alexis Tambamwambe basala liboso ya chef de l'état mpona koyebisa mokonzi ya mboka keno yo viole constitution ya mboka na nomination ya bajuge UDPS viva Félix Tshisekedi lokola aza président très sage abengisi président cour constitutionnelle ayebisi ngai tala makambo bandeko bayebisi ngai balobi kenonga Félix akakeli kilomo na viole constitution bino boyebisa ngai lokola bino kozala na makopi ya kotanga mokanda wa constitution boyebisa ngai article nini wana viole UDPS viva ntango batangi balobi te mokonzi ya mboka kobanda ku premier article ya constitution na ya suka koza na kati ya kotoso yango malaa UDPS viva bacombatant totika distraction parce que biloko nde yosolaki lotango tokolongwa awa tokobutana na bandongolo misu oyo balinga pouvoir ya peuple tokozwa UDPS viva lokola chef de l'état mpe alobaki non pokende kosala élection na UDPS viva mais choix na ngai en tant que chef de l'état que magistrat suprême eza Dieudonné Kaluba wana ayebisaka bango bongo UDPS viva ata lelo mpe lokola ya se prononce te biso parlement de Bobrikin ntango bakosala tirage au sort wana bokoma yango ti bozela esila bokoyokaka Dieudonné Kaluba akosala renouveler UDPS viva bobetela ye maboko makasi po azala bayele makasi
IDPS viva. Dieu donné que nous avons mutu oyo apesa ba mindele devoir ya kosala ba test astika. Ba docteur, ba kende consulter ba dictionnaire. Voyez bisa ba que no détournement intellectuel les alaka. IDPS viva. Pour bango ba yeba ka que détournement intellectuel les alaka. Mais aloba que no détournement intellectuel les alaka existe tata. IDPS viva. Les alaka na article la carte ba code pénal mais le nom basala kati ya kobakisa article moko oyo esali ke no détournement intellectuel IDPS viva. Fachi Beton pourquoi tombolo aza déterminé mpona koservir population ya mboka na biso baoyo bazolota bakosituka IDPS viva parce que IDPS lokola beti carton ya liboso ya carton de l'enseignement ya mibale eza ekoya IDPS viva eza koya esie ye mpe eza komatisela fonctionnaire nyonso ya l'état oyo ozotala na réseaux sociaux na batelevizio basoda bafonctionnaire bazobina mutu ashi bazoloba Fachi Beton bomi biso IDPS viva IDPS viva obanda kozwa 160 000 francs congolais grâce à Fachi Beton alongola 60 000 abakiso mbala moko 240 000 francs congolais IDPS viva. Un enseignant oyo abanda kozwa 80 000 francs congolais lelo azozwa 400 000 francs congolais IDPS viva. Wana eza bacarton oyo Fachi Beton azala kati ya kobeta IDPS viva. Bazela avant tokoma na juillet ezolongwa place ezali wana babakisela bango su 15%. Ntango akebe 15% stratégie mosusu ezali oyo bazala kati ya kolewa biloko eza ya komata dollar eza ya komata IDPS viva. Botika bango baloba tolobaki eno IDPS au pouvoir makambo nyonso akolela population congolaise ekosala nini esili IDPS viva. tozokende na bango na bango malembe lokola lelo toza na kati ndenge mokonzi na biso Vasco Chamala alobaki lobiki eno IDPS aza na kati ya koaplike nyonso malgré badifficulté toza nango mais tokosala nyonso de façon que no sur le cas na biso le peuple d'abord ezala exécuté na kati ya mboka na biso IDPS viva. Le peuple d'abord eza likambo ya président de l'enseignement IDPS viva. Le peuple d'abord eza ntango babakiseli un militaire salaire na ye babakiseli fonctionnaire salaire na ye yango nde elakisika no na kati na biso c'est pour la première fois na mboka na biso babakisela un fonctionnaire de l'état salaire na ye en termes de pourcentage IDPS viva. IDPS viva. Lubasa IDPS yango na toyebisa bino place nyonso yo okotala soki okuti motu oyo IDPS badémissionnaka te soki yo odémissionne il faut ozonga na selile na yo place oyo osignaka fiche d'adhésion oretire fiche wana balongoli mpe kombono na lista IDPS nde etali ke no odémissionne na IDPS viva. mais soki okuti motu azwi telefone na ye afandi na ndako alobi non nga secrétaire boye ngai adjo ya boye na longo na IDPS eza lokuta mone eza parce que baintérêt na bango bisika banda kosala mabe bazokosala lisusu te nde bakomi kolobaka tolongo IDPS membre moko ya IDPS oyo aza influent atikala kolongwa IDPS viva. raison pour laquelle yango bacombattant bolamuki ntongo boye awa eza kolakisa keno na bolingo bozala na Fachi Beton lobi lokola ngonga ngona uti koloba awa keno les revenus déjà ya kokezala pembeni na mokonzi ya mboka oyo nyonso azokende mosika ayebaka elibuka na ye emonani IDPS viva. lokola bango moko balobaki keno toza na pouvoir tie mokolo yesu akoya ya solo eza prophétie bapesaki IDPS viva. lokola prophétie wana eza kati ya kokomisama balobaki keno bato bakonage bato mpe banage IDPS viva. lelo au pouvoir tie mokolo yesu akoya mais yo ozolongwa na pouvoir po okendela opposition tie mokolo yesu akoya IDPS viva. toyebisa bango boye batia na mitu keno soki bakeye opposition parce que tolobaki keno IDPS au pouvoir opposition ozasu na mboka oyo te IDPS viva. ya solo nabengisi honorable héritier abakisa moke na oyo nga nalobi Lubanza Yindo na Yindo ndako na ndako ya solo IDPS ndako na ndako ezomona na awa na Bwikini
déjà en 3 semaines il y a existence du Parlement de Boubrikin. IDPS ezali déjà ndaku na la quartier nyonso bongote tozwi déjà nouvelle que bandeko nyonso bavandi kote oyo mingi déjà base présente mpe mingi bazokosannonce que tozali déjà ndaku na ndaku biso nyonso na Parlement de Boubrikin tobetela Parlement de Boubrikin maboko makasi na oyo etali mboka nangina bakisa na maéchec de l'état avec ça oyo ya biso libre personnellement ngai ezali ntango nyonso kolobaka kaka oyo eliti sekedi azosala na oyo pouvoir eza kosala po na ngangu mosusu bango bazoloba kaka mabe biso mpe po totalisa bango oyo ezali kosalema mokonzi ya mboka auti kosalisa table ronde na société civile na organisation non gouvernementale nyonso ezalaka na mboka na biso mpona likambo etali ndeko Dan Gentler israélien oyo juif oyo asakapara na économie mobimba ya mboka na biso assise moko esalemaka entre gouvernement na juif oyo Gentler mpona restituer la RDC économie nyonso oyo yakanga. C'était l'homme fort, l'homme le plus fort na mboka na biso, mais un étranger oyo personne ne peut toucher oyo koki même kotanga ata kombo na ye te. L'époque il y a Hippolyte Kazembere Kanambe. Mais na tango mokonzi ya mboka Faci Beto aye alobi niet makambo wana ekoki koleka awa te oyo ezali Congo. Le Congo appartient aux Congolais. Vous les étrangers, vous êtes les bienvenus dans mboka na biso, mais respectez les Congolais. Ceux qui yo ozali ko respecter ba Congolais te okutana na Faci Beto na nzela na yo. Ndeko oyo intouchable à se plier qui po Faci Beto kwesaki eti na suka andimi kovanda toyokani dans l'amiable parce que azalaki mpe na baraison na ye po pouvoir oyo ezalaki contre peuple congolais nde epesaki ye bapartage wana nyonso ndeko azongi alobi te na ndimi ya solo nasalaki mabe ya solo nabomaki bacongolais me na ndimi kotubela liboso ya Faci Beto tobetela Faci Beto maboko alobi na ndimi kotubela nazali kozongisa misolo ya bacongolais oyo nakangai epai na ngai na basise wana il a accepté kozongisa plus de 2 milliards de dollars. Imaginez ndeko pouvoir ya Hippolyte etiki biso na 4 milliards mais na 4 milliards un individu un étranger aza na 2 milliards c'est-à-dire soto bakisi na 2 milliards wana na 4 milliards tokozala déjà na ba 6 milliards na époque na bango mais mutu moko 2 milliards eza bamboka mosusu ta mosusu ti lelo baza na ba 3 2 milliards mais mutu moko azwi mboko wana asakapaka na ntango ase plier bayokani ya ndimi mokonzi ya mboka azozakisa biso exemple bandeko baoti opesa exemple ya maître Tony Mwaba comment atalisa transparence na gestion bazwi exemple ya mokonzi ya mboka ye moko makambo oyo asali c'est pour la toute première fois non seulement na RDC mais na Afrique centrale mobimba comment le mokonzi ya mboka asololi na bahomme d'affaires po bazwa misolo to barécupérer misolo ekosuka entre gouvernement to na mokonzi ya mboka bakoyeba ndenge nini bakoreparti ndenge nini bakoaffecte mbongo wana na budget to na bainstitution mais mokonzi ya mboka abengisi société civile ba ONG bastructure nyonso bovanda bapesi bango badetail lolenge nini barécupere lolenge nini
mbongo wana ekosonga lolenge nini bakoaffecte yango bapesi bango mpe mission bino moko yango dokima yango botanga bino moko soki eza lokuta sikoyo okomona ndokima ngo boye aleki alobi yo faci bento azosala eloko te wana azali na maseke ya milai soki otali ye mpena na otie linete awa na se ndenge mokonzi ya cour constitutionnel atiaka manete awa soki azotala likambo okomona bakotala maseke milai. Donc c'est pour la toute première fois na Afrique eloko wana esalama soki bokoti na bajournaux bokomona yango. Alors biso tozali na mission koyebisa bino bandeko bakongolais oyo nyonso pati azali kosala biso mpe topanza sango na baoyo bazoloba babilobaloba bayeba baavance oyo tokomi nango. Selon PNUD, Programme des Nations Unies pour le développement, l'homme congolais tozalaki na 169e site de développement. Le classement mondial, le niveau de développement. Mais l'époque qui a parti maintenant, nous avons gagné 5 places. Le Colombo de 169e, nous avons gagné 4 places. À 175e, c'est-à-dire Congolais à se développer. Nutritionnel, tout. Moral, nyoso. Attends, vous avez comment on va il n'y a pas se développer. Il n'y a pas se développer. Tant que tu vas se développer, les alliés sont alors, tu peux te encore une fois, tu peux te faire un ami congolais, les colos. Mon qui les ont dit, Kondima, asala mokili na ye, akele na ngambo ya Congo Brazza bakopeka epekaka congolais. En tout cas, na suki wana, na ti maloba na mokonzi. Bona autaki kolobela biso na tongo awo. Bato bayake leta bozo manke makambo mususu, nous sommes censés soit bozo pesa biso musala to sala mwa restitution muke. Ezali na situation moko ezali koleka na kati ya mboka na biso oyo biso na bino esengeli toyeba yango. Lelo ezalaki pamba te ntango chef de l'État accédé na pouvoir eloko ya liboso oyo chef de l'État lansaki oyo enyongaki badongolo misu mutema ezalaki gratuité de l'enseignement. Mais les lois secondaires gratuité wana ndenge ezali menacé eza na bitumba ya kati pe ya libanda. Mais biso bato tozali censé ya ko sécuriser pe ya ko protéger yango parce que ezali prôné par le président de la République. Ozo constater que eza na bandeko mosusu na kati na biso oyo bazali mal intentionné. Oyo bazali koluka basape image ya gratuité bawo tokotikala kotikela bango tante tokobundisa bango jusqu'à ce que bakolibere gratuité et s'exprimer librement pourvu que bana na biso batanga kitoko IDPS viva. Tango yo ezali kobundisa gratuité de l'enseignement olobi ozali mutu ya IDPS mais ozala poste chef de l'État azala na bilan positif. C'est que vous allez koyeba eloko ozali kosala te quel que soit makanisi na yo quel que soit niveau kozala nango. Mais tant que vous allez attaquer gratuité de l'enseignement c'est que tu es contre le président de la République parce que gratuité oyo lelo po evanda ndenge evandi awo ezali ba sacrifice ya notre ministère ensemble na biso ba combattant to accompagner ye poto ko na stade biso to komi. Mais vous avez constaté que dans la période moko songolo, le dérapage de Salemaki dans les médias et dans les réseaux sociaux. Il mbongo 16 millions. Il y a un faible. C'est normal. Mais tant où il y a beaucoup, inspecteur général, il y a finance. Il y a quelque chose de maloba. Aloba qui bien, qui est le peuple pour comprendre. Et ça a une question d'incompréhension. Incompréhension on a et même biso na ba dérapage ebele mbongo ya 16 millions
etikala kobima te bapesa yango na ministère ya enseignement ezali mbongo oyo esengelaki ebima mais ebima te lokola ministre ya enseignement apréféraki bafuta bato comme d'habitude na maboko banque mais biso tosouetaki bafuta bango na banque epesaki mwa incompréhension na place wana c'est ce qui s'était passé kasi soki olandi bapeuple ignorant oyo bazwaki maloba wana balimboli yango bapesaki image yake ministère bayibi mbongo idps viva y compris na bamembre na biso ya parti bamenasaki makasi comment se fait-il que okozala un politicien mais olandaka politique te il faut qu'on vérifie information avant que yo bimisa yango landela sinon pas okobima un faux communicateur yango moni bato mosusu likolo ya bacommunication ya mabe basili ngala bazoyeba lisusu te bacommunike nini bakomi kotourne en rond bazoyeba te basala nini na kati ya politique un politicien un communicateur esengeli asalaka effort ya kovérifie information soki ozali na précision te na likambo songolo pakala ne communiquez pas idps viva kokommunike yango te loba na mutu ke oui nayoki mutuna na yo mais je dois aller d'abord vérifier l'information mais soki yo oleki kaka mpo ndenge ndeko auti koloba awa parce que oza na megala android tu deviens directement communicateur okomi kozwa baimage oza kopublie mpona kosape image ya vision ya président de la république mais en même temps ozali koloba ke ozali membre ya parti ozo soutenir Félix Tshisekedi ezali likuta munene tokotikela mutu nyonso tante otelema osape image ya notre secrétaire général Okisen Kabuya yo moko nano swe na yo nano ya yo moko gestion ya nzoto na yo ozoyeba nano kosala yango bien te gestion ya ndako na yo ezali koéchappe yo gestion ya bana na yo ezali koéchappe yo à combien plus forte raison parti oyo ezali installé sur toute l'étendue de la République ezali même si na monde bafédération ezali même sur le plan international mais yo ya koloba na mutu wana ke aza incompétent toi tu es compétent na nini yebisa biso faut pas tolérer de certaines bêtises ezali kosape image ya parti mpe ya pouvoir idps viva on doit contrecarrer mutu nyonso oyo akolinga kotelemela parti na pouvoir na biso quelle que soit couleur na yo ozala idps ozala ya PPRD ozala ya opposition tokotelemela tozokende malembe malembe régime na biso ezali na bilan très positif parce que bozali kolanda ete ministère ya économie finance plutôt Nicolas Kazadi ensemble avec son ami ya budget baprésentaki musala oyo bazali kosala na maboko ya gouvernement mpona kotalisa gouvernement ete musala bango basali mobilisation ya recette ezali kosameliore du jour au jour lelo bazalaki na assignation oyo ezalaki prévu chaque fin du mois mais bakomi kokende au-delà UDPS viva ce gouvernement a félicité bakomi kokende au-delà de baassignation na bango na mois d'avril na rapport bapesi baconfirme biso ke mois d'avril ya pamba ekotiseli biso 1 milliard point 700 donc 1 milliard point 700 millions de dollars à peu près 2 milliards assurer gouvernement que d'ici mois de mai je peux atteindre 2 milliards de dollars na mois moko mais yo tango yo kolega tu n'as pas le temps ya koyebisa bato makambo malamu gouvernement na biso ezosala tu te dis